Soki olingi oloba mbula elamu, oyo na lingala tomesana koloba bonane, bonane, mais na français, dans un bon français, elobamaka bonne année, bonne année. Na anglais okoloba nini? Happy New Year, Happy New Year. Year nde na lingala tolobaka yo, olongoli o, sikoyo otie e, eke year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Eh, nameli pema, koyemba ezalaka pasi, eh. Hello everyone. Salut à toutes et à tous. Mbote na bino. Quel plaisir de vous rencontrer encore une fois de plus dans le cadre de cette émission Kelasi anglophone, cet espace qui nous permet de partager cette belle expérience d'apprendre l'anglais expliqué en français et en lingala. Mbote na bino lisusu, bana mboka. Maloba ya liboso tokoyekola lelo ezali oyo. Soki olingi oloba na anglais mokolo malamu ya mbotama ya Yesu, oyo na français elakisi joyeux Noël, na anglais okoloba nini? 3, 2, 1, 0. Ah, omoni ozwi te, eh, olobi Happy Christmas, ozwi te. Na anglais, soki olingi oloba mokolo malamu ya mbotama ya Yesu, okoloba Merry Christmas. Nauti kutu koyemba yango, "I wish you a Merry Christmas", oyo elingi koloba na souhaite yo mokolo malamu ya mbotama ya Yesu. Merry Christmas. Naoloba Christmas te, nde ekomami wana te. Naoloba Christmas. Christmas elakisi Noël na français. Na lingala nayebi na ngai te, nayebi kaka ke na lingala elakisi mbotama ya Yesu. Donc soki eza bongo, seke yango wana. Bocomprendre ngai, azoloba lingala ya Kine, nazoloba lingala ya Bakanja te. Soki olingi oloba Père Noël na anglais, okoloba nini? 3, 2, 1, 0. Père Noël na anglais elakisi Santa Claus. Bon, nde bomoni wana ekomamaka Santa Claus, mais nde nayebisaki bino, na anglais américain, soki te eza entre deux voyelles to mpe eza entre balettre moko oyo ekozala muet te, wana ekomaka absorbé to eyokanaka lokola d. Yango baaméricain oyoka mingi baloba Santa Claus. Mais soki olobi Santa Claus, c'est pas mauvais. Mais les Américains ici, kaka ndenge na mesana koloba, oyoka bango mingi baloba Santa Claus, Santa Claus. Father Christmas, c'est plus chez les Britanniques, mais ici aux États-Unis, soit Santa Claus to Santa Claus. Conseil moko na bajeune nyonso oyo baza lokola nga: boyebake mokili ezokokende rapide. Soki oyebi kotanga te, luka oyeba kotanga ata mokie. Soki oyebi koloba français te, Luka oyekola koloba français ata mokie. Soki oza na bamoyen okende classe te, landaka baémission na biso oyo, po ete awa nyonso nazoloba na français mpe na anglais, naza koexpliquer yango mpe na lingala. Donc soki oyebi koloba lingala te, oyebi français, à partir ya émission oyo okoyeba koloba lingala, okocomprendre mpe français. Soki oyebi anglais te, oyebi mpe français te, à partir ya émission oyo okokoyekola koloba français mpe koloba anglais. Donc bamoyen nyonso eza réuni po ete ose développer, os'améliorer, parce que baopportunité epesamaka kaka na baye baza capable ya kosaisir yango. Soki olingi oloba "Wapi cadeau na yo?", oyo na français elakisi "Où est ton cadeau?", na anglais okoloba nini? 3, 2, 1, 0. Na anglais okoloba "Where is your gift? Where is your gift?" To okoloba lisusu "Where is your present?" Cadeau na anglais, cadeau yango moko na anglais elakisi gift to present. Donc soki moto atuni yo "Where is your gift?" to "Where is your present?", yeba ke atuni yo wapi cadeau na yo. "Where is your gift?" to "Where is your present?" elakisi wapi cadeau na yo na lingala. Na français okoloba "Où est ton cadeau?" Mon cadeau pour vous, c'est cette émission, ou notre cadeau pour vous, c'est cette émission qui vous permet d'apprendre l'anglais d'une manière simple et facile. Ensemble, très chers internautes et téléspectateurs, rejoignez-vous à nous pour souhaiter à mes parents joyeux anniversaire à travers cet élément. Bongo tokutani bongo na sima. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. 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 Soki olingi oloba "Mbula elamu", oyo na lingala tomesana koloba "Bonane, bonane", mais na français, dans un bon français, elobamaka "Bonne année, bonne année". Na anglais okoloba nini? 3, 2, 1, 0. Na anglais okoloba "Happy New Year, Happy New Year", ndenge baaméricain balobaka mingimingi "Happy New Year, Happy New Year". Year nde na lingaka tolobaka yo yo, olongoli o, sikoyo otie e, eke year, year. Happy New Year, Happy New Year. Mbula elamu na lingala to mpe na français "Bonne année". Soki olingi oloba "Minda ya ngelingeli", oyo na français elakisi "Les jeux de lumière", na anglais okoloba nini? 3, 2, 1, 0. Na anglais, okoloba light effect. Light effect. Toza na light. Light na e effect. Effect. Light effect. Oyo nga nabengi na lingala minda ya ngeli ngeli, na français tokoloba les jeux de lumière. Eloko ya suka tokoyekola lelo, soki olingi oloba butu ya mbula ya sika, oyo na français elakisi le réveillon de nouvel an, na anglais okoloba nini? 3, 2, 1, 0. Na anglais okoloba bongo New Year's Eve. New Year's Eve. Toza na New Year's Eve. New Year's Eve. Na lingala ngai nalobi butu ya mbula ya sika. Bongo bandeko, tokutani bongo na mbula oyo ekoya. En tout cas, Nzambe abatela bino. Napesi bambote ebele na bino nyonso, boza ebele. Kimia na Nzambe ezala na bino. Tokutani bongo mbula oyo ekoya. Plus 243 toujours, code ya mboka, po ete Kongo nde ya motuya toza nango. À la prochaine.